Bino azwi luxe ya koloba ke non, naleki Ferre Gola na bavie. So lelo kibwisa mpipa, baba kibwisa mpipa, générique awera na so ezalaki sera YouTube, mais ere ekomi combien de vues? Omona fa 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 fa, so ezalaki sera YouTube, nzembo ya papa mama ekomi to bavie, ça vaut rien. Nde omoi moto lokwa Robino so akomi na niveau otanga Ferre Gola na leko na bavie ta niveau impolitesse. Eza pourquoi? Parce que bato mosusu baleka bafinga moto. Nga namona misike eza vie nanga Koffi Olomide, vie ya bako oyeba oyemba te. Kala baolobaki: "Ah, vie makambo ayeba eyokanaka te." Mais lelo, oh, ta vie nakomonana aonana mpo anini? Baloba nini? En forgeant, on devient forgeron. Parce que bato ebele banda koforge, akoma forgeron te. Ndeti bapeti mosusu babimisa bandule mikolo, mpo olobi totanga bakombo te. Bapeti mosusu baosala basilisa matembele mikolo. Obi naleki nde Wera, mpo auta epa Wera. Wera aza papa na papa te. Oh, Wera auti obeta parking, ekomi na combien de vues? C'est que aleki nde Wera. Mais oui, oyebi bavine ya baosalela bavine mpo na Ferre, asalela bavine ye mwasi na ye na bana na ye, asalela bavine Ferre. Ferre aleka da niveau bavie pala Ferre ya bovan na palin Robi na futela kuna. Moto akamwisanga makasi so eza Keli. Keli mana bamaneti olataka na matama nyonso oza nango na kipoto, tuna bamikanda toza nango, omikotisa na badélire asali te. Ken Piana elongi ne kokana makambo asala. Ken batika baaventure na bango, babase na bango balinga basala. Surtout Keli, kokɔta na ra wana te. Mo era wana ta bilongi na bango nde ezala maniki te. Elongi na ye Ken Piana te, elongi na ye bato bafingaka. Omona tala oyo wana Mige Niema te, elongi na ye na pecho Mige Niema petit mo bima. Kolo na émission nanga kobenga bato bapeti. Mike Niema, Mike Niema, okoma ntina niveau touché ma Marie, gare à toi déjà. Yeba na otangelo ma Marie Makesi akoma ntina niveau. Ekoma no nde so bafingi Ferre, fa fingaka mama. Ma Marie aza musicien ndeti moto abimisi eza vie na biso Igwe de la Forêt. Lelo bato bakasi ekambo griot ekozala entre Ferre Gola, Jésus de nuance na vie na ye. Mais na miniti oyo moto eza ya kokufa déjà. Ferre Gola akendaka kuna na ma campagne, bato bayebi te. Sikomiselanga eloko boye. Osola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision. Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabone massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta. Amen. Bonjour très chers téléspectateurs, vous qui me suivez de partout, eh bien, je suis là, Jemima Ibele, les gros bébés de la presse congolaise, autrement dit, la fille qui dérange. Hein. Donc, merci de vous branché partout. Bolandanga et encore une fois, merci parce que vous avez s'abonner massivement, vous avez partager, aimer ma page, comme surtout, et ça, a vraiment, vraiment, vraiment plaisir. Voilà. Aujourd'hui, on va plutôt ça la analyse sur la musique. Na ye moko Yannick Kabwe, donc, à réfléchir, ça très, très bien. Journaliste très intello, donc, à sola rapena bien. Tomeka pe ko ça, analyse, tomeka pe kosolola ensemble. Voilà, merci na boss nanga JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, balobi Willy Mavita, les coffres forts depuis Dallas, Ado Senga depuis la Suisse, Bozé Belé FM depuis Paris. Batutu bo komela ngai mikolo na komi nde na ba fan ebele de partout. Pasteur na ngai, nazwi pasteur depuis Norvège. Donc andimi encadré nga depuis Norvège. Donc merci beaucoup na bino surtout l'oeil, merci pour l'image d'Asal Easy, merci pour na montage Mami Dai, merci beaucoup. Toza na ye moko boni. Ouais, concernant nga Jemima, donc esalanga mpasi bien, esalanga mpasi nde bakangaki yo. Mais sikoyo dans le bon nde ma tokutani mpe, c'est une première bando bimi osala émission. Donc voilà, esalanga mpasi, mais yobi kaka mona internet nde ekendaka, ebakisi mpe ku vite. Ezalaka bongo, base esenga mpe ere mwa moka, malgré tunga akokaka kokangama te, mais bon, ezali ndeni. Za mokolo ya manga na micro. Baquestion, baquestion, baréponse yanga. Donc voilà, merci beaucoup, merci beaucoup na baabonné na yo nyonso. Oyo mpe no basabone te, bosabone vraiment. Tantino asala mosani comme iseda. Donc toza kaka lelo tosolola baquestion, aye baréponse yanga ka nde ezalaka wana. Namoni directement Merci Kembolango Nzume, donc linette oyo ya Chanel oyo moto apesa nga na ndenge ya système. Donc voilà, namoni mpe wana Gauthier Bele, roi d'Angleterre. Donc voilà, bafan na nga nyonso balinganga moto pamba, donc. Kala ezalaki oyo banda kosala baanalyse ya musique, bamusicien nyonso, mais koma plus kose focaliser epai ya l'artiste Ferre Gola, Jésus de Nuance. Ye babengaki le correcteur de la rumba congolaise. Bongo ti sikoyo Ibrator, le capitaine qui amène la rumba congolaise au bon port. Sikoyo Ibrator, l'encre de la musique congolaise, donc l'encre correcteur de la musique congolaise. Donc moto ayaka soki efface, abongisi. Bakoma ezala bongo, esali mwa plaisir. Rôle na yo ezalaka nini pembeni na artiste Ferre Gola? Bon, en fait, ngai premièrement, mpona bato tu bayebi nga lokola die ezola London na minute, aza na Paris, azolanda, baza ebele, bamasa ebele oyo tozala na bango awa, bavoyage, bayebi nga vraiment. Avant nakoma journaliste, avant nakoma chroniqueur, préférence na ngai ezalaka Ferre Gola par rapport ya voix na ye, par rapport à ndenge abinaka. Banda Maison Mère, na bandi osala baémission na nga, tusala ndenge ezalaka na yamba na nga bato tu, mpo nga alingaka vraiment nazala église au milieu du village. Mais ya na ye otala mpo moni ata vie na biso Kabulo, ata aza kointerpréter match ya Vita Imana maa na équipe ne mpe moko akumisaka. Lelo mpe minute oyo oyokani na Ibrator, oza pa Ibrator. Donc soki totali na ti lokole na minute oyo alakisa face ke aza moto afali, tomoni bato ebele neti bafrank Stema balakisa baa bato bafali. Natali ya kota Sheta, moto azalaka te. Ken Piana, moto afali. Grâce Mbizi, moto afali. Karine Okonzi, nde namonaka na baconcert mwa Ferre auti obeta na Hollande, ye mazalaka côté na biso. Namona soki okota Sheta, basoldat baya te. Nga mona tali gauche, na tali droite, Gidi Jigi Gola abenga abi me Kabwe. Ah papa, elongi eza bien, olobaka mpe bien, oréfléchaka bien, yaka tokotela presse. Donc nga maison officielle eza te ke o naosala mpo nini te. Presse ayebisi nga non, nayokaki baberado, bato nyonso baoloba nanga mpo na. Donc voilà, nabandi 100 Ferre Gola na Congo Bisengo. Donc na bando osala des émissions, émission moko ebanda na bando oyamba bato tout, mais émission ya 100 na bando oyambaka uniquement Ferre Gola. Donc après baconfinement awa, makambo vraiment ke omwa mpe Kabwe bwa Kabwe boye, parce que eza déjà validé par les padres, azwelanga mpe espace awa na Magic TV. Donc bon, na ezalaki secret, nabimisi. Donc kala te awa, kala te awa baconfirme sila makambo. Donc na préféra les padres parce que bafali mpe oui, baa na bango bamusicien, baosala mpo ndenge ya mboka. Donc nga vraiment naye na politique ya ofinga te, politique te lokola nalobela affaire nafinga Fali te. Nga ma politique wana te. Fali Pupa na bafani na ye, asaka mosala bien. Moi je soutiens Ferre Gola, mais cela m'exclut aussi ya kolanda Fali Pupa. Donc voilà. Oyebi garçon babengaka ye Adeba Nzambe Abandani? Si, Adeba, Adeba, nayebi Adeba, nayebi Adeba, nayebi Adeba. Parce ntango Adeba alobaka kino batemps oyo nyonso tu asala pembeni ya Sheta, adefenda ye, alobela ye, ma abimiaka zéro. Moto atravailla trop na Sheta, ata motuka ata nini abima nango te. Mais ntango yo ozoloba kino oyeka alobeli oyo, mais après baconfirme ozwa motuka, eloko nini ezorassure makambo wana? Bon, en fait, makambo na oloba mpoka telefone ekanga, makambo na oloba, Fils Kelele, bato na otanga, oyoka mpe Ferre atanga bango, Fils Kelele, Katofaki Bokolo, Junior, bato ba solide na otangelo, bato Thierry Gola. Ndeti lelo nazali pa Gi, na tosala émission moko ya frappe na Congo Bisengo, Thierry Gola abengi tosala. Donc nga sikoyo eza ke omoni Adeba ayaki zéro pa Ferre, yango abimi zéro. Aza zéro nde? Ayaki zéro. Ayaki zéro ndeni? Explique no bato bacomprendre. Zéro, libungu tulu. Ayaki libungu tulu pa Ferre, yango abimi libungu tulu. Omei nde oza pa Ibrator, yo moko so omoni koza libungu tulu, obima libungu tulu mpo na ndenge mpa makambo. Omei baadeba, nga nayebaki epa Nada Mastor que je salue, awasala ne bathéâtre et tout. Adeba ana banda bayeba aza garçon moko bazalaka impoli, afingaka bato. C'est un petit, hein, aza petit na âge. Makambo wana elukelaki bamusicien na biso ya Congo mwa baproblème. Ntango alobiki oyo aza petit na ngai, ekomaki oyo abenga petit. Adeba petit na ngai na ndenge mabe te, alokola ndeko na nga cameraman. So nabenge petit bo, nayebi te soki asilikaka mpo na monde ya média, mais aza petit na nga. Soki tobi totana ta normal nga te. Adeba mpe ebo, Adeba akokisa ata 30 ans, Adeba mwa moke ti nga daya aleki 30 ans moins sikoyo. Donc Adeba aza mwa moke, ata na otala boye, ata ndeko na ngo afimi na omona akoleka mpe 30 ans. Tomona ata baya yo baza bakoleka mpe 30 ans, tomona. Mais jamais nakoya boye nabenga peut-être petit Madeba. Ngai na bakopesa rep na groupe Master. Adeba nga azala chef, ni chef nano wana tozala bamuna bagrosse moulir, bato ebele. Ngai naopesa rep mpe nalongwe na ngai na monde wana, naye na monde parce que ngai na ndenge baipene mpe na ndenge basystème, tokende na ndenge age. Adeba abima zéro, pourquoi? Fond eyala ye te, wana forme, mais wana fond te. Fond, cela, forme, cela veut dire quoi? Forme, Ferre Gola tie, Ferre Gola awa alataki na bilamba, mais na kati ya motu omona oprofite bagage 1, bagage 2, propreté, ocomprendre 3, savoir parler à la télé. Omoni so otali omoi moto lokwa Robino, so akomi na niveau otanga Ferre Gola na leko na bavie ta niveau impolitesse eza. Pourquoi? Parce que bato mosusu baleka bafinga. Donc ngai naye vraiment na style moko ya kofinga te, naye na style moko oyo na babenga Fally, soki nani nde babengaka te. Fally Ipupa azala grand star ya mboka na biso, abeta na Quartier Latin na Ferre Gola, aza motu oyo asalaka mosala, amemaka drapeau ya mboka libanda likolo mpe lokola baFerre Gola. Donc aosala musique nanga bafani e na odefendre Ferre Gola, nakofinga Fally te nde namona bandeko mosusu. Donc adeba akóma ntina baniveau ofinga ya bandenge mabe eyebima mpo nga nde na boye. So nde sike bomoni ma nasali Ferre Gola, ma asali 100% Le Padre avec Yanika, bezwinga sikoyo ebimisinga deba bibon a namofinga bato mabe. Adeba elo epolisa ye, elo epolisa ye mpo na nga impolitesse. Obika deba amaka Blaise Polo, omaki sikoyo Blaise Polo ta niveau DG, yo mo olobi directeur général, omanke Blaise Polo, amanka baministre ebele. Et puis Ferre moningano te, Le Padre, Jésus de nuance keno nde eza na boye mpo na miniti oyo mati asa na palin, satia na palin, tozali na bango ozegola baa na palin, bamoni sikoyo adeba oye mpena gondo mwa mokele mosusu salitele mosusu omona. Mais kaka ndenge wana oyo bolobi aye na gondo mwa moke, madekore la bino clip na bino, ntango ya bimisi akotisi libumu mwa style wana mpe ekomaki e omoni général akotisi ye libumu, bato komota mpe clip par rapport mpe ya ye apporta mpe un plus. Adeba, c'est un bon comédien nde sima kota osekisa Adeba, baza soki afere atali ka elongo Adeba bi kiekiekiekie po ani aza comédien, ajoua pa batisa, aza comédien na ndenge ya elonga bacomédien. Te, nalobi elongi te mpo nga mpe nakoloba te ke moto atala nde ngai natalika yo na bado oseka nde. Aza vilain te, mais so otai saisai oyo eloni esekisa makambo asalaka, oraisonne mama nani taka Adeba parvena olata kilota awa tolopolela okembo. Donc otalika bo bande oria Adeba, Ferre so atalika nga mona barep, soki afere atalika be kekeke mpo ani aza comique omona. Mais siko peut-être apport nini ayaki nango? Moi tolingi su te pembe na Lepade, omoni badire moko eloba yeke non, Ferre Gola bureau, tout ça là, il faut toconsidérer yango, ma sœur, ke non, lelo bavia bayoutube wana, pourquoi pas koluka méthode moko be koinstaure mpe mpona bavia bayoutube mpe ke non, bato balingaka Ferre, bafana Ferre oyo baolanda nga, ke to instaure mpe lo moko boye bolingaka Ferre Gola me botala bavideo ne te. Pourquoi Fally so atie video toloba ngo? Mpo naoloba te ke o mpo nabangaka eloko moko boye te, mpo apart kozala no nde naolobela Ferre boye, annonce na désannonce, artiste mise moko talakisanga eza ke père na nga ndafutela yanga chik omona. Donc ça m'est égal, naoloba vérité. Soki ekoaffecte bato mosusu, ça me dérange pas, mais lo edérange nga na bagaulois to mpo toya no mpa na kati ya nini na bureau te, bagaulois ya monde entier. Bafani ya Ferre. Gola, pourquoi batikaka bafana Fally Ipupa baleka biso na bavue na makambo ebele? Mpo ani? Mpo so otene ba 2010 sera basiki koko Ferre baoleka likolo, mais lelo ça bouge pas, ata bavie nango omona. Baza kopartage te, kolike te. So esagi basomba mwa ngai nayebi mutu mo abenga émission mona tosanaki avant-hier, teme esa succès, mutu mofani mo affaire abenga na Maroc, abi yaya oyebi ke ngai azala na bato bafali oyo basombela afali ma bavie ya ba 1000 $, ke fan mako basangana ata 7 basombi ma mwa boye, Fally afandika bamwaka eloko 500 000 vues basombi, yebi tosala mambo ya YouTube, basombaka bavie. Mais pourquoi ça? C'est oyebi ke ntango oloba bongo, ozo koaccuser indirectement que l'artiste musicien Fally Ipupa, bavie oyo tomonaka na basombelaka nde ya kosomba. Basombelaka ye mpo omoni basombelaka ye, ma sœur, na ndenge mabe te, na ye moko mpe aza inculqué na kati. Peut-être omoni bavie ndeti ya babiso oyo banzembo na biso balingalo eza mpasi ya po etambola ma lokwa, mpo langue déjà epropulsaka image nde toyeba na biso balingala ndeti nzembo Mar ya Piron, Mar ya Piron. Sikoyo oyebisaka na États-Unis d'Amérique, motu moko ayoka te, ayokaka nini omona. Nzembo mosusu ebeta na banigérien, toyeba makambo oloba te, tobinaka na barythme. Bon, nalobi te ke Fally asomba atule nzembo, mais bo eza fan wana nga azala awa non, nazokazwa ke Maroc te, ni même pas Roissy Charles de Gaulle, fan nde ayebisi nga. Donc ye baza bacamarade na bato afali oyo basalaka. Bon, nalobi te ke biloko to afali asombaka, mais bafan baboostaka mpe fan mpo moko akende si boye basoli ya Ferre Gola, omoni harmonique so ebimi, oloba ah ka baloba nanga. Donc si les chances tokoti tout chemin kosomba, tout chemin mène à Rome ya. Mpe kosomba lokola baninga. Mpo moni moto oka Robino tiako mwa oloba bongo, mais bato bavandi kaka. Eza gaffe, mais enkese babeti okan ozongisi te, mais ekoti evimbisi, ocomprendre? Po so otalima bor Robino wana ya 12 millions de vues, ya solo to ya solo te, ya solo. Kabwe, ezela, tokende mwa malembe, tokende mwa malembe. Ntango ozoloba keno makambo oyo, artiste wana oyo otangi nkombo alobi bongo, eyako abeti no kao ebongo mwana na bokomisi ye star, bokomisi ye boshikito. Ntango afinga siko mama Ferre? Bon, Shikito te efasaki ye mwe wana kutu eza teke pecho wana Robino akopesa biso. Kobenga Robino petit te. Robino wana naoba Robino ya joueur ya Brésil. Robino eza artiste, aza mpe na mwasi, aza na bana, aza parent, donc mais kobenge petit te quand même. Bon, ça va. Rigole, kobenge petit te. Mais eza ba yo banga mpo bakanga nga oto ndeni. Te, obanga te, parce que kobenga mutu petit, omoni banda na uti mpe na mboka wana mpe ayi mpe crime, babiloko mosusu mpe bayebisange no bongo mpe ezalaka te. Eza jure. Kobenga mutu petit, oyebi âge nete ya mabe. Ba 30 ans. Aza artiste ya musicien. Ah, bon, ça va. Robino, Robino azwi luxe ya koloba ke non, naleki Ferre Gola na bavues. So lelo kibwisa mpipa, baba kibwisa mpipa, générique awera na so ezalaki sera YouTube, mais ero ekomi combien de vues? Omona fa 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 fa, so ezalaki sera YouTube, nzembo ya papa mama ekomi to bavues, ça vaut rien. Ndeti Robino, so te chaîne eza 85 000 abonnés, masali 1 million de vues, c'est du tricage, ma sœur. Asombi bavues, mama. Omona sikoyo ese bavues yango abeteli ngo Ferre Gola to encaisse na ndeni omona babi likofi ane ekotisa ndeni eswike omona eza ta sens te. Vomi ku Héritier nda boya Ferre ye te. Héritier bayemba ya lelo namoni ekoki eske bayemba ye sikoyo bina na nga yo bika kobamba na kobamba, kobamba na kobamba. Nga so nazali moto asensible, mais asensible, mais banzembo nebeta esika moko. Zela na tokende mwa bien. Est ce que oyebi ke Nyoka Longo baprix mosusu azwaka yango mingi mpo na générique Ndombolo? Ndombolo e eza générique na batana, ezalaka rumba te. Donc la soki mpo na yo il faut bakende musique congolaise, oui, la rumba eza na kati, mais bato ebele bazwa baprix soki Wenge ebima eza mpo na générique. Oui, yaya, omoni vie na biso Nyoka Longo na respectaki mingi vie kota luketu kota danse, c'est un bon danseur, mais so otali vie na biso na baevolokolai, balobaka Evoloko grand chanteur, mais no baloba vie na biso grand chanteur te, malgré basuccès aza nango. Vie na biso azali koko Nyoka Longo abimisa biloko, ayebinisa, mais no babengaki grand chanteur te mpo aza grand chanteur te. Abina nde fort, akomposaka mpe bagénérique makasi, mais nzembo akomposaka mpe na banzembo. Ndeti nzembo. Zekira yoka balobi natika nzela yango. Bando basei wana nde. Nameki nabenda nzoto. Nzembo eza yango bien mpona parole, mais toloba belle voix, il a pas la belle voix. Omona comme Ferre Gola, Jésus de nuance. Il n'a pas la belle voix, mais toko kotia Messi mona Ferre Gola te. Tokotia Messi mona Ferre Gola te, oui, parce que abima aza mokola Ferre Gola akutana baparolier ya badanger, mais par rapport à mélancolique ya voix, pour moi, po ani est oyebi ke Evoloko baleka Papa Yemba na koyemba, mais Papa Yemba travailla aleka Evoloko. Po ani po etine Papa Yemba atikala okufa, succès sila ye nango avant daye, succès vidai, mais baba babengaka grand chanteur. Parce que moto nga namona mystique eza vie na biso, vie nanga Koffi Olomide, vie ya baka oyeba oyemba te. Kala balobaki ah, vie makambo bayeba eyokanaka te, mais lelo ah, ta vie nakomonana aonana mpo anini baloba nini, a forgeant on devient forgeron. Parce que bato ebele banda koforge akoma forgeron te. Ndeti bapeti mosusu babimisa bandule mikolo mpo olobi totanga bakombo te. Bapeti mosusu baosala basilisa matembele mikolo mpo na tiombo na nga plus jamais nakotya insanité to baéducateur ya masse. So tozalaki na numéro 1 ya censure, vraiment so azalaki vraiment vrai mutu ve na biso Didi, nayebi ke bongo nga mpe nde na mwa okanganga te, nazala na kati ya kankokolo. Eza mbasa taka nayokela nsoni te, nazala na camp officiel ya mwana basoldat. Te, naa mwana soldat te. Bon, tobomba naa na kati ya kankoko mpo okanganga kuna ambassade, fo kota, fo tika carte. Baotuna siko papa oki okanga nani yo okanga mpe bagénéral, bamajor ya kofinga te, toloba vérité. Dans l'allure où vont les choses, faut toyeba makambo nini tosala éducation. Ni nga nde naabuna na mwana nga bébé Sabrina, la belle bébé Sabrina na ye sikoyo azala face wanga, mais sikoyo ya mwasi ke natikela yoka neti banzembo lokwa tokobina miso na miso e ale bina na nga yo. Donc surtout aza libumu wana motu bandakangi bino catch, asa tika bino déjà, mais tellement boa mpe na actualité te sur le marché, odiembeli kaka na catch wana. Obi naleki nde Wera pa uta pa Wera. Wera aza papa na papa te. Oh, Wera oti obeta parking ekomi na combien de vues? C'est aleki nde Wera. Mais oui, oyebi oyo bavine ya baosalela bavine mpo na Ferre, asalela bavine ye mwasi na ye na bana na ye, asalela bavine Ferre. Ferre aleka da niveau bavues pala Ferre ya bovan na palin Robi na futela kuna. Mais ape mabe te, so namoni ke nasali na nga eloko moko boye, naleki ya nakoba mpe ke no nakomikumisi na nga, na mikumisi na nga. Kati eloko ekamisanga bapetu wana, bavieux Redi baa na kati. Bongisa langage. Bon, natangi mpe kombo te. Bavieux Redi na kati, bavieux na biso oyo nani, vieux na nga Karmapa na kati. Donc tolobaka aleki Mopao, parce que bora Mopao tobeta oyo nzembo 1 dollar, ekomi na 12 millions de vues. Ebimika mikolo nzembo moko boye, Cindy, mère na nga, mère chanteuse ya Congo. Ça n'engage que moi. Après Ferre Gola, Ferre Gola eza pa ba mibali. Cindy leke po moto aleki na oyemba aza te, moto abaleki na taye makoma, mais aye pas perdre. Donc nde eza wana boye, eza mabe makasi. Robino Mundibu, obeta musique na yo bien, obeta bagénérique na yo esimbaka, mais tika Ferre Gola, aza moninga na yo te. Gigola pamba eleki te, eza récent. Gigola elekai déjà kala ba 3 semaines, mais bozaka wana. Obetanga likofi, okei, me nga na vimbi epe komi batofina, me okendaki, ocomprendre. Baokamusanga nayambi Yani Kabwe sur le plateau. Yo moko olobi ke no travaille na nani, mais ntango sikoyo botalaka Ken Piana kote kuna, Keli Katenda, Keli aza kokotela Ferre, Ken kuna azoboya Ferre Gola, bakombo banini. Déjà ndenge osola na Ferre, eso odaki no Keli Katenda azojouer rôle nini na soki Jet Set? Eloko esalanga bien, na salue déjà Jésus de Nuance, le Padre, parce que abenganga Kabolos. So tata na Facebook nango mama totie totutisani mitu boye, esanga ah petit nanga azala no calme, po moni topesa temps na temps, topesa temps na tomoni bayuma baza ebele. Ferre Gola aza grand moto alinu na niveau moko me bavieux na biso to baprocureur oyo kaka. Mais sikoyo so bali asimbisa bato, mpo nga neti nga nde na boye, nga Ken mpe nakobotola momi. Akobotola momi. Akobotola momi. So abotoyi nga momi, seka atielaki 500 $. Momi vraiment oyo alingi nga Kabwe, Ken Mpiana, so abotoli, eseka apesaki 500 $, mpo bango me bato ya bilongi mabe balingaka basi mpo na mbongo. Selo yo oleki Ken na beauté? Te, naleki na beauté te. Nalobi kaka Ken Mpiana akolinga, akobotola nga momi te na ndenge ya guerre agi. Nga sikoyo moto akamwisa nga makasi so eza Keli. Keli mana bamaneti olataka na matama nyonso oza nango na kipoto, tuna bamikanda toza nango, omikotisa na badélire asali te. Ken Mpiana elongi ne kokana makambo asala, il n'est pas vilain. Naoloba na afan na ye, chaîne eza 75 000 abonnés, natalaki yango. Aa na journaliste ne Vadi Tabu, Vadi Tambwe asalaka ba ah, mes condoléances mon frère, asala ba émission ne bien. Nga mose na ata video ya Ken, nakokisa 5 minutes fona seka. Nabi te ka vilain, nabi ka me Ken totyaka omoni Guy na Guy Digital na Nicodème, série wana. Pour moi ke Guy abote Nicodème momi, eza mpasi. Nicodème aali ya moto ya bamomi, omona, mais Guy aane aya moto ya charisme. Nicodème aya elongama makambo ya bamomi, ris matadien. Donc oloba kute so otaleka. Sikoyo bakende batika baaventure na bango, babese na bango balinga basala. Surtout Keli, kokɔta na ra wana te. Moi ra wana ata bilongi na bango nde ezala Maniki te, elongi na ye Ken Piano te, elongi na ye bato bafingaka. Omona, tala oyo wana Mige Niema te, elongi na ye. Nayebi teke baa bavilain, taka bilongi na bango ekenda na bese ya biblo makambo basalaka. Donc soki neti boye nga Kabwe nangi nakoma yo bato bayebisanga ma ah Kabwe elongi ebe, omona elongi ekobeba mpe. Ntango mpo ozalaki mpe place mosusu ayaki mpe pembe bana mpe komi mpe Ferre Gola mpe namoni mpe oyindi babuto mpe ebimi, donc bandi mpe daya konzuluka su mwa ndambo. So ebute ebimi ebima, eza esala mpe bo mosoni mwa mpe boye na tie no na tie zemi na tie bord na mai, omona bord daya na tie na mai kala te na metsola mpe plus ya moto mwindu te en fait, mpo nga alanda Ferre Gola na tout. So landi Ferre Gola bacaprice de metsola. Bon, moi les femmes, non, ça m'intéresse pas du tout, tu vois. Non, ça m'intéresse pas. Vous êtes trop belle na baya bana nsima caméra, mais te bino tout bien, mais nga alingama oyema suki ya bamarina wana ya original, kabelo ba original. Madame Cilia Aigle Jaune. Mais na kraka basa mwindu fort, mais tellement nalanda Ferre Gola trop, omona. Donc baa bandeko na nga ndeti Keli, pardon, tikela Ken cop na ye. Cop wana eza cop ya Ken Piana. Ken Piano bayebisi nga mikolo oza vieux na nga ndeti boye. Ken Piana na yo boye nabengaka ndeti Ken Piana vieux na nga, okompa abanda mpe bulo liboso na nga, et puis na age aza vieux na nga. Ken Piana, pardon, vieux wana, bafemme ebele balingako partout dans le monde, pardon, tika makambo wana, mpo le Padre ayebisa nga Kabwe nazobriefe osan charge na motu. Soki kebakeba nga ku 3 secondes na prison eza te, mpo soki na déclenche nga alongola ma bilamba pa na déclenche tobeta. Okebisa dake mpo akoka te. Te, naobanga mpo ekomona na minute bakomokanga bagrangolo, pour ne pas citer le nom des gens. Ferre na kanda, le Padre obike ti baofinga aza na kini na minute nde toloba baa na bon vent. Atala tv oyo atya na lupango ne libanda, atalaka bachaîne ya kini. Donc ye moso akiti, azoseka badimanche neti émission yuma wana asala ye wana, boya ye, ye mo atalaki, azoseka. Ocomprendre, ve nanga Ken na place ekoma mobambe mpo Aigle na miniti aza mopanzi wana, ekoma babengaka edi badiata yaka laliwe. Omona tya na se, so okumisa Afali, so olinga Afali mingi, so oza mokala Afali, soki oza nini Afali. Attaché de presse ya Fali. De presse Afali, pesa bainformation Afali. Omoni presse tokomi tozonga sikoyo normal, tokomi otengamisa je nesi boye na olobela Ibrator. Merci beaucoup, fidèle téléspectateur. Ibrator, meilleur chanteur du monde, asali nzembo na ye oyo eleki banzembo tout. Bato tu bayembela ve na biso leteta, moto aleki Ibrator aza te. Ta Ibrator abeta ye concert boye, ta Ibrator asala na place akoma bana ki na chekame. Omoni nani yo ta litoi lokola boye, mais lobi ere ekoma mobambe mokama te. Omona Ken Piana kofinga ndeti boye pecho Mige Nima, petit mwa makolo pekiso na émission nanga kobenga bato bapeti. Mige Niema, Mige Niema, okoma ntina niveau touché ma Marie, gare à toi déjà. Yeba na otangelo ma Marie Makesi akoma ntina niveau. Sikoyo ekoma no nde so bafingi Ferre, fa fingaka mama. Ese mama Marie aza musicien ndeti mama na biso, vuma vie nanga Tirigolo ekabo elobelango non. Ese mama na biso, ça n'a rien à voir na musique, ça n'a rien à voir na musique. Ndeti Mige Niema, Ferre yango boloba boleki, est-ce que bolandelaki mpo alobi ke Ferre a danger? Oh, bino boleki, oleki mutu, me bolandela mutu. Omoni projet na bango ngama na tala na bato, l'autre apesapesa bambongo, bajournaliste, l'autre apesapesa bambongo bango, maposa bango eza bazwa mafere batie na ca. Donc ayokala bango, ayokala su te, en plus adaye, donc avivre te. Nayeba te so abangisa bango mpo Ferre moto abimisa eza vie na biso Igwe de la Forêt. Lelo bato bakasi ekambo grio ekozala entre Ferre Gola, Jésus de Nuance na vie na ye, mais na miniti oyo moto eza ya kokufa déjà. Ferre Gola akendaka kuna na ma campagne, bato bayebi te. Sikomiselanga eloko boye sika te nda ninja nga opesai nga info wana te. Omoi le padre wana aza vie na ye. Te, nga nayebi te mpo nga aza mwana Wenge, nayoki yango te. Okota na Ferrari, baobenga ninja vie, ninja te, aza vie nanga, baobenga te. Abenge ninja. Série Ferre ayembaki obengani nga libana ya mbula esika ngai te, ngai alinga Ferre, nayemba mpe bien, nabina mpe. Omona obetinga eloko mo boye awa boye, yo mo ose contredire, obi ke no Ferre Gola moto abimisa ye ezali Werrason. Mais déjà ntango bayaka Wenge 4 fois 4 na baJB mpia na bango tu, Ferre Gola azalaka déjà. Parce que côté wana, explique bato. Te, wana ma muna Cédrik alakisanga yango, bango na Guilin balakisanga ma video ma oyo Werrason azobooste Ferre Gola. Ata tutika baaventure te ya lokola napesa l'échec na bamisa bato ya nani oyo akoti mikolo. Obenge l'échec? Po aza l'échec, so akoti mikolo aza l'échec parce que l'échec ate biso tout. To bamutu moko akoti. To recruter pe te, to ape na besoin bato baya te. Afali atikali ana kini Kasangidi, totya lokwa Kasangidi, tolobaka omoi Kasangidi aza mpe parmi bamisa Fali, mais aza l'échec. Pourquoi? Oyo bale premier bake poto, mpo oyo baconsidere bake poto. So série wana, série wana na 4 fois 4 e Alain Pela, Adolphe Dominguez, vie na biso Mola, Blaise Bula, Werrason, JB Mpiana, Tutu Kaluji, otanga baRobert Eto, le Ferre le padre, moto bawasimba ye boye Werrason. Tala, fo zongisa ascenseur, ma sœur, ke lelo napesa exemple, ke lelo motu moko babenga ti ndenge $300 na compte ya Kongo Bisengo, fo nazongisa ascenseur na motu moko boye oyo aza à l'ombre, oyo apesa yanga chance mpo naleka. Bosi na nga JB Kumali, tomoni nde Yani Kabwe abongisi bango mo langage par rapport a Wenge, mais makambo ebanda oloba te mpo na bato nyonso tu ya Wenge ya Ferre baloba makambo te, bandimaka ke non. Émission na tosala ne sikoyo yango, moto ya na mwa besa mwa actualité, ye aotanga koma Fali na facilité, aotanga koma taka alobi o abi Kabwe, ngai mpe nde na boye, ngai akota deya na Kabwe kaka ndenge baguerre oyo ake ti te, akema ti chez Dicap. Dicap amoni oh Gigola, ayebi ye te. Oh Gigola ya nde ndeni elo akenda ti epa Mopawa ya ndeni, eloko ya moke mpe bimi ye oh. Kasi place ndako na bango epai yaya mwa mpiaka ke kuna mpe bapesa mwa loko te ye yabia. Mpo nini topesa ndeti mutu ko ifale so ye makasi? Nga mo natala émission mpe bien, nga mona oh nde bafinga Ferre, mutu ifale so makasi nani git aleka Ferre ya babima libumu moko, mutu fa yoka mpasi ya ye, me atali nde monde ekende, tocontinue ka Ferre na Wera baza bayokanaka te ti basala nani eloko te. So olande bon, bapesi sikoyo vie Wera munduki beta Ferre adaye, mpo baguerre baTupac na baBig, toyebi na baÉtats-Unis ezalaki Big babomi Tupac, omoni alokwa bato afali babomi Ferre, bato afere babomi Fali. Awa ekozala kende eza boyema, bamoni le mosusu, napesi exemple, bamoni le mosusu nani vie na biso nani bamisa Fali oyo bazala mpe baveti chef atele, bamoni ma chef atele mpe bato afere babeti lisasa daye. Neti bamoni neti nga babeti nga masasi. Neti Mark House babeti Mark House, omona mpe Mark House akenda nde kota bafali me babome te, eza nango mama ndule. Omona neti boye Ferre na vie na biso Wera wela na bango eloko te, yaka baguerre ya ndule. Non, il est temps de faire la paix, ma sœur, il est temps de faire la paix. Wana eza message Ferre Gola apesa ngai, il est temps de faire. Asuna atana te, harmonie eza mabe. Oyoka mo Jules Ecclésiaste bayemba banzela mwa bamindele, banzela akenda Ferre ake banzela na biso ya mo be Céline Dion. Ferre ake banzela wana mpo banzela Ferre ake, omoni bango bayemba na bango baanglais na boyi te, ya bien makasi, tout le monde dans ma chérie, ma chérie, ah, eya kitoko, ocomprendre. Mais banzembo eza na harmonie, eya nango bien. Félicitation Fally Ipupa, beta bien kitoko makasi, mais bino mo boyoki da, boyoki da. Vrai ou faux, omeka mpe koéclaircir biso mwa moke, parce que tolobaki bozali tozala na le padre déjà na palais. Bato mi balobi que c'est comme si le padre a utilisé l'artiste Déplique Pomba Nuance pour akota guerre na ye na artiste wana. Est ce que eza ya solo? Wana mwana palais mpo oyeba bayemba lokwa système na ndenge ya respect. Mwana palais Déplique Pomba Nuance, grand chanteur, aza bogar, asololaka bien, aza mpe propre, asokolaka mpe ntongo, midi, pokwa, mpo bamisa mosu omona bana succès, asokolaka mbala moko selon patacle. Otali mpe mwa mbebo mpe rose. Ça va, oh, mpo bamisa ebele balava te, mais oui, selon makambo totanga bakoma te, mpo mobambe yebi kote kolo ozalaki yo komwa mwasi nga mwa mobali keba, ocomprendre. Mais Déplique eya teke le padre aotinda ye, eza sentiment na ye, sentiment ya ye par rapport à vie na ye, aotala capacité tozonga no te ba 365 fois de akobanda oyemba ngo banda sikoyo ti lobi, bato baolemba te. Babeki aoboya Ferre, faut tala ba 365, babeki babiberon, tozonga no kala sera nono bamisu mayanzi na makolo na mboka, ocomprendre. Toye aba bachilamu, oh yaya, eh, chila eh, ebana ndenge okoyemba bongo. Depuis asoutenir vie na ye, eza teke Ferre atinda mpo so Ferre baotinda ye, nga atinda Gi so remake Gi aleka ata finga Gi na afinga motu te, leki afere ke omona Thierry Gola akozwa mpe telefone atie mpe boye na poto yo e mama ya bana Ferre, mwana Ferre oyo. Asala biloko wana trop, azopepa suspension trop, ala kata na. Thierry Gola na mbanza papa Discord ana bani bakoli tout ça là, neti mwana liboso ya Ferre Gola ose e nakende na palin, ye moto alela yanga fort, ayebisinga tonton, ayebisinga tonton, mais tu es système là. Abi ouais, pour moi naloba français, moi le padre aloba français te, na boye naloba non, tu es système par rapport à la système, hein, voilà. Ose tozali noko photo na chai mwana ya liboso ya Ferre Gola ya mobali ya lipase baza Ose na Ozias. Omona Ose kuta namonaki na tiomo mwa ya sika ya bien, tiomo yango kozala ata ba 2000 euros, mais omonaki akoza mpe video atie mpe mpona bato bafinga papa bango, atandi tandi bango, mais bango batala bachaine ya mindele, mamuta pere na bango etali bango te, nde namona ya vie na bango, donc etali bango te. Yo olekisa temps, il est temps ya kobongisa musique, il est temps ya mutu na mutu asoutenir mutu na ye, mais dans le bon. Soki nalingaka Gemima, eza teke fo nafinga muna, non. Soki nalingaka Gemima, bando okumisa elamba Gemima alati na jine, natiki muna à l'aise. Soki nalingaka muna, natiki à l'aise. Wana omonaki ya mosala ebonga, mais soki omoni te biloko yango topesi bango kaka 3 mois, biloko yango esila nango. Eumeli mpe makasi. Mama bakofinga bajournaliste, tozwa mpe relève te. Gemima, conseil manga na opeso wana succès, nayebi osala mosala. Opesa ngango na micro te, pesa, pesa, pesa. Na ndenge ya bien, nga alingi ba tozwa barele, omoni nayebi ke bacharge tout ça là, nayebi DG ke namoi mare na biso Karine Mokonzi, elle est naturelle dans tout ce qu'elle fait, hein. Omona force te yango, omoni bato tu baluka balanda ye, bagloria banani bane bakoka te mpo ani ya sala aza naturel. Omona nalingi ma eloko moko kaka na nsengo ozala naturel, fe sala eloko nde to babengaka, to babenga wana psychologie, parce que nga na humanité nasali pédagogie, babengaka première intuition, salela yango. Soki mozwi mikome nde première intuition noloba nayamba kabwe, bato mpe bayeba eloko oyamba bango, sala première intuition eza ya Nzambe. Voilà, merci. Natikelaki kabwe po apesanga conseil na micro, mpo mikolo boye azoka étouffement ya te, étouffement ya succès komosanga mabe. Tchana, c'est moi conservant omai Ronaldinho mpo azali na succès, mais esa bimi tozwa relève omai baken piana eloko wana mpe ndeko na nga na otanga trop, parce que olinga ye mingi. Nani? Maga azopupola bilo mpena mpena wale bokoka te, molinga ken trop. Te, nalingaki ko or mais te na aloba na fan na ye mpo makambo na esimba chaîne ne deya ye mo nde eza na ekomi deya plus de 50 000 vues, ça va. Omona donc omoni faut toyeba tobongisa makambo. Bato bafingaka batikali na image ya kofinga, bato bafingaka te, siko tozwa relève, sala émission yamba ndeti yebisanga. Mpo ani Kofi baobenga bato, ah, yo onoale, mpo okoki kosala na émission, ah, onoale, mpo ani amonaka biso bajournaliste internet ole biso tonoalaka, mais so ayambi neti mami lela, jamais koloba ne bongo. Donc tozwa, tosala mwa éloquence mwa na exception. Exception mwa bo mwa mpe be tozwi mpe relève mwa mpe be tomotala mpe émission mwa 2 jours 50 100 000 vues omoi, eza ngo gwa te. Bato bafingaka, bateka de afasi na ofinga, mpo soki batie manga na ofinga, batie manika ofinga, manika olekaka na bavues moni. Voilà. Tokomi vraiment na suka. Merci pour la réflexion na yo, quelques mots po toclore na émission na biso. Merci beaucoup na sepe na ndenge honoré nga lelo na chaîne Congo Victoria. Vraiment nasengi na baabonné oyo na bosabonné te, donc babenga bango bainternaute oyo na bosabonné te. Nayoka journaliste moko aloba: "Salut à vous, fidèle internet." Oh, babeka bo te, journaliste moko nayokaka aloba: "Salut" te, naloba te, "Salut à vous, fidèle" te, abi "fidèle internet". Ok, il faut fidèle ya internet te. Te, il faut aloba "fidèle internaute", parce que bato balandaka biso, babenga bango bainternaute. Dérange ka note. Note esali mabe, mpo na bacommentaire mpe nalandi ya bamisu bafingi. Donc voilà, faut te awa mpe te, na base mpe te. Seka na chaîne awa. Na base te, naoba awa te, naoba nayoki natala YouTube mikolo chaîne oyo nini, Orange asali biso mwa Orange mwa so tie ya de ya nini boye, ozwi 2 giga 2 jours, naoma otala mwa bayaya mponga mpe nazwa makambo omona. Donc voilà, merci beaucoup na ndenge honoré nga. Bajournaliste, bachroniqueur, presse en ligne, tosaka mosala oyo afingaka, tikela oso olingi osala mosala, sala mosala na place, tozala na babuzoba. Donc voilà, merci beaucoup na yo. Kozonga mpe susu nini te, tala kaka système, oza vrai chéri, oza mpe na avenir, tala kaka. Napesi mbote na ndeko na cameraman, kombo nani? Loy asola mpe bien, Giso Loy azala respect makasi. Oke mosika ofilme na télé 50, jeza bien. Donc namoni wana Merfi Kembola Ngwanzumen, mwasi azanga lisumu, mwasi moko boye ya pembe, akenda kenda, zonga zonga, par rapport à cadeau Chanel Coco na Chanel na ndenge système. Namoni wana Gotebele, roi d'Angleterre, babi confirme sila, bamonelanga kaka la minute mpo confirme eza eka, confirme ezosila. A Gautier be nazosolola na mire. Namoni wana Claude Lukeba Kweno, l'homme de jugement par défaut wana, Jésus de Nias, moto akotela ngai, fils Kelele 4 fois kibokolo, confirme sila, naza kosepela. Donc voilà, merci na. Voilà, merci beaucoup, hein. Donc c'était l'interview avec Yannick Kabwe. Nga napesaka merci na bato oyo, batata mibimba na bamama mibimba, bovandi, bosalelanga baémission, bopartage na bafacebook, bofinga, boloba tout. Merci na bino, parce que bocontribue kaka na nzela oyo Nzambe atrace mpona azala monene sous davantage. Merci parce que bokotinga na bamboka oyo nayebaka te, neti motoka bato kaka ba Yougoslavie, moto ana Yougoslavie akokomelanga ta niveau bomemi ngai. Donc napesi no merci mpo Nzambe atiaka nzela mpo motu moko amata. Merci mpo oza appui na nga mpo matisa nga, salinga bien. Napesi mbote na Muna Cédric, Muna Cédric, le roi de ye. Le roi de Makembe. Le roi de Makiki ye vraiment. Voilà, donc merci beaucoup à Mouna l'artiste. Naolobaka mikolo okeno na bacharge, hein. Afifi princesse, Afifi ma copine privée, tu me manques beaucoup. Lobi to nasololaki no, na senti mpenaki omanke nga na ntango toyako tovandi soki pa todéveloppe. Donc na bacharge, Afifi nde masala nga quoi. Voilà, merci na Mouna l'artiste, merci na Los ma caméra, merci na Dasele Is na montage, mon boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas. Merci na bato nyonso bolinga Jema Ibele. Likolo succès komosanga etufuma na molunge, nayebi te na osala ndeni. Merci beaucoup na Willi Mavita, le coffre fort depuis Dallas. Nani atika nani? Ado Senga ya yo, yango wana mobala 1m95 FM depuis Paris. Yo kutu nayebi te, balobi nkumu ya pape, nkumu ya pape, merci mpona eloko yango oyokanaki makasi. Merci na fani na nga Norvège, mon pasteur nazwi na Norvège kaka mpona makambo nakomi na pasteur na Norvège. Merci na bato nyonso bolinga Jema Ebele. On se retrouve prochainement et que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir. Bye bye. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi, totala Victoria TV. Oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino Sida Bilela confirme nana koboya donc biso tout to s'abonner massivement na ndenge ya idéologie ba européen botondana po bolanda ba faire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, Sida Bilele na ndenge ya Indusa Victoria Iserta, amen, chiki cha.